Personnalité. Beauté na bino nyonso bandeko balandi bandeko babono ya la personnalité TV bambote na bino en tout cas toza awa na kati ya Njil Kilambo toza na kati ya Njil Kilambo la personnalité TV tozongi lisusu babi Njil Kilambo eza précisément na kati ya commune ya Mongafula. Njil Kilambo eza précisément na kati ya commune ya Mongafula. Donc tolobi zala branché zala collé zala scotché, zala connecté. Bokota, bossa bono ya trop bokota. Ebele bokota pour bossa la découverte na kati ya Njil Kilambo ya biloko ya bien au bozala jamais déçu. C'est parti. Toujours continuer, toujours na kati ya brasserie bon Njil Kilambo do bato misusu ba ebele ngo pe brasserie na awa eza Njil Kilambo awa esika bomoni na telemi toza tcha na kati vraiment na kati ya terrain moko ya monene esika bomoni na telemi eza esika yango ebandi na borne ya rouge do yango ezali limite esika ebandi et continuer tokeboye tokei eza terrain monene tokei toye tozoya ndenge bozomona na tambola ndenge cameraman azo balancer image toyei kosukela na ti place borne mosusu eza wana donc borne mosusu eza wana ya batie couleur rouge blanc borne moko eza wana eza esika yango esukeli eza monene eza yango esika esukeli tozobima siko po tolakisa bino toza na kati tokesiko tozokende na boye mpona kolakisa bino esika yango esali nini ezaleleli donc tozwi na borne tozongi juste awa tozwi na borne oyo esika na telemelaki tozozwa sikopo tosala nini tobima do tozotambola awa na kati eza na 9 parcelles donc kati na yango boye nyonso oyo bomoni eza na 9 parcelles na kati eza na baterrain ya 15 mètres sur 20 15 mètres sur 20 na 20 mètres sur 20 donc yango nyonso ezali na prix moko moto akozwa 15 sur 20 azongo kaka na même prix moto pa kozwa na 20 sur 20 azongo kaka na même prix babi awa ezali na 9 parcelles na kati donc eza na 9 parcelles na kati wana tozokende mpona olakisa bino tozokende po tolakisa bino et de esika borne wana kuna ezalaki tozopusana mwa moke babeza 9 parcelles na kati ya ba 15 mètres na ba 20 mètres esukeli awa na borne oyo parcelle ya liboso batie yango nyonso na prix moko abordable wana eza parcelle ya liboso batie yango na solde balobi 2500 à discuter ma 2500 à discuter totuni mpe toyeba plafond na bango suka en tout cas awa eza likambo solde wana eza ya liboso babi suka na bango eza 2000 plafond na bango ezali $2000 plafond na bango ezala moto zwi 15 sur 20 ezala moto zwi 20 sur 20 deuxième parcelle awa ezala moto zwi 20 sur 20 bino nyonso bokopesa rara même prix donc moto akoya liboso akuta na poule ya 20 sur 20 azwango na 2000 moto akoya pe na tour na poule na ye pe ya suka akuta na 15 mètres sur 20 azwango ka toujours na même prix suka nango
2000 babi babanzango na 2500 dollars. Donc bokota vraiment eza likambo ya solde. Eza solde nde makambo na kati ya njili kilambo. Babi deuxième parcelle yango na tozo pusana do eza vraiment munene. Tozo pusana. Allez. Tozo pusana. Donc na nzeta mbila oyo yango ezali troisième parcelle, tout petit troisième terrain. Ça va terrain vide et troisième terrain. Babi awa, soza besoin ozo nyonso mobimba. Ou beti kara 2000 fois 9. Soza besoin ozo 3. Ou beti 2000 fois 3. On a 4. 2000 fois 4. Donc, 2000 wana ezali prix na bango ya suka. Babanzango 2500. 2500 suka nango ezali 2000 dollars. Tozo pusana. On ezaki troisième ou to la kisi. Ezana nzeta mbila. Et si qu'on a telemi awa borne mususu ezawa engoyo ezali quatrième parcelle. Omona bakati ya eza bilanga bato batie bapondo bato baloni bapondo on eza quatrième parcelle toujours continuer donc ça continue kokata te zala branché zala collé zala serré omona bilo moko ba terrain babi na prima ngondo ba wela bazwa na makambo lopango ba wela bazwa malgré na makambo mususu ba wela bazanga. Mais na makambo ya lopango bawela bazwa babi moto akoya liboso akutana na 20 mètres sur 20 ya kozongo kaka na 2000 suka nango plafond moto akoya ya mibale akozwa pe kaka na 2000 oyo kuna 2000 sikoyo koto nyonso obomoni oyo bakata déjà matiti bato batia bapondo bazolona yango tolakisi bino 4 parcelles. Tobieza 9 na boye bomoni ndenge na boye bomoni bino mo ndenge zaleleli bomoni bapondo. Donc cela veut dire que bato bayaki basakoli basenini basengi espace. Est-ce que to kolona na biso pondo awa te problème ezate lokola eza pona kotia propriété ya place bato na basenini balongoli matiti baloni bapondo yango bomoni to lakisi bino 4 terrains où ezali visible. Donc cinquième, tolaxibino 4 parcelles plutôt. Cinquième, et ben dit juste esika oyo na telemi. Eshiko na telemi na mbila oyo. Cinquième parcelle et ben dit awa. Donc le reste eza na katikuna. Moi tokota zamba matiti eza tetalera matiti mokusa totambo na matiti ça ils ont dérangé biso. Et ça linga kutu diamant ba filaire pourquoi parce que matiti ezali totamboli na kati ya matiti donc awa matiti ezali moi tokota penza tokota ezate ma bomoni bino moko ndenge ezaleleli bapi 9 parcelles na kati donc ka bazokata soko yi okuta na 20 mètres sur 20 soko yi okuta na 20 mètres okuta na 15 mètres sur 20 ma nyonso wana ezakaka na prix moko. Donc 2500 dollars à discuter. 2500 dollars on a balobi so que na 2000. En tout cas 2000 dollars ezali plafond na bango eza clôture na bango yango tolobi wela et c'est le temps. Babi tango eza non na prix mokie eza na 2000 et to sa nini to wela po tango kokoma na ba 10000 biso déjà tozwa kesika na biso. En tout cas, zala branché, zala connecteur, zala scotcho. Benga toujours na numéro eza affiché na bas écran na yo. En tout cas, ozala jamais d'ici. Bisoto zela bino maboko fongwama donc benga. On est ensemble là, il y a pas de souci. Tozana bino ensemble. Ici ko bomoni na telemi, on a juste limite est-ce que le pango bandi toza na kati ya njili kilambo toujours donc yango econtinue boye continue
continue juste tina suka boye continue tina mwasi boye na kati wana bomoni nde bino mwa matiti ezali moyena gumbama na kota ti kuna nalakisa bino esika limete eskweli ezali te donc topusa na mwa moke ezali 20 mètres sur 20 donc na boye ezali 20 mètres na boye pe ezali 20 mètres donc awa oyo bomona eza tia kati nango eza inachevé malgré bamatiti eboti botima ezali inachevé donc ndako moko eza wana eza inachevé oyo eza na kati bavoisin bango wana bavoisin bazali eza baplace oyo bato bazosomba bato bazotonga bato bazosomba bato bazali kotonga donc ndenge omoneli na bilili donc soki tozwi na boye yango econtinue ti boye ezali pe 20 sur 20 donc boye nyonso ezali pe 20 mètres sur 20 yango econtinue ndenge nazotambola tosokeli juste awa ezali na ndako oyo bozomona eza inachevé malgré bamatiti eboti nde tobike toza na temps ya mvula talaka donc mvula ezali konoka mokolo na mokolo ma bomoni ndako ndenge ezalelele eza mpe ndako monene moye tokota na kati nango eza te eza ndako moko ya monene ndako ya 3 chambres salon nde ebandaki kotongama awa ma mokolo na yango akoki te asuki nde asukeleli wana atie lupango na ye na vente abi batekela ye donc ndenge bozomona ngo wana ezali 20 mètres sur 20 bomoni bino moko ezali na inachevé oyo bomoni balobi awa babandi yango na 7000 babandi na 7000 plafond na ye eza toujours 5000 bomoni bino moko le courant ezali koto courant ezali courant penza ezali babi courant ezali eza permanent bomona bino mo basinga courant moni pe ndenge bato bazosomba bato bosala nini bazali kotonga courant eza permanent bavoisin bazotonga kaka ndenge toloba donc towela bowela c'est le temps donc biso tina ti tozokoba toujours kolakisa bino kaka ndenge tomesana kosala bino mosala babi awa ezali 20 mètres sur 20 mètres sur 20 babi bango batie yango na 7000 à discuter suka na yango plafond na bango ezali 5000 o nalobaki te nalobi o tolakisaki te tolakisi tolobi ya welela tobandi donc limite ebandi esika oyo matiti wana ezali oyo esika matiti wana ezali bomoni nzeta paipai eza wana eza yango esika ebandi econtinue ekei ka ndenge nazotambola juste esika oyo na kotelema eza esika limite esukeli donc limite esukeleli awa esika na telemi wana eza limite tozwi boye tobimi ti libanda donc so tozwi tobimi ti libanda na suka kuna me kati ya lopango nyonso yango oyo lopango ezomesure 21 mètres sur 21 sur 22 donc so tozwi na coin kuna tomati liso ti na coin kuna na ndako oyo ya chambre salon mo ndenge ezali 21 sur 22 mètres 21 sur 22 mètres na ndako ya chambre salon au bomoni courant ezali courant eza na kati courant vraiment ezali koto courant ezali toujours na kati ya njili na kati ya njili kilambo plutôt balobi bomona bino moko ba voisin de bazali
tobi totuna bino bozo sala ndenge nini bobandi ndenge nini wana ezali ba voisin wana eza ba voisin ndenge cameraman nazo balancer les bino et ils mangent avant tout solola do ba voisin bango wana bazali ba voisin bazali balobi awa bango babandi na 10 000 toujours soki babandi nazoluka na yeba tuna bango plafond na bino eza combien balobi biso awa plafond na biso donc avec 6500 déjà plafond na bango babi 6500 nde eza plafond na bango donc suka na bango 6500 babaki te 7000 ngabi 7000 boso mutene na 6000 bosala ndenge nini babi te so mutene na 6000 en tout cas eza possible te ma soki mutene na 6500 tokozwa yango wana nayebisi bino awa babi eza 6521 sur 22 mètres tolobi welela na ndako ya chambre salon en tout cas welela yebelardo kandenge ezalaka nango yebelardo babisika yango yo bisika yango tobara lupango ezesika ya obomba mbongo lupango ezesika ya obomba mbongo mambo monde ba place musu balakisi bino ba 2000 ba place musu balakisi bino ya ba 1500 eza ba place obombela mbongo lelo moni yango ndenge ezali mek lobi omona ngo susu ndenge yango ezalaki te mpasa bato baboyaka ngo mais lelo terre jaune bato nyonso bakomi terre jaune pourquoi parce que est évolué donc wela yebela biso toza toujours na sima na bino kande na bakono ensemble il y a pas de souci donc welela yebela. Merci à trop na bino bandeko balanze la personnalité TV en tout cas tolela bino makasi malgré vous là ezali kobeta biso na kati la personnalité TV tozo sala musala donc tozo sala musala na se ya vulande bomona bwe moi matangezo tanga penzama tozo sala toujours musala parce que to bandaki toza na besoin to sili sambala moko pour to sa nini toza na besoin to sili sambala moko pour que to kata donc merci na ambisi bazabakana mo général John Bambou Badiva Wassoud et Guivoa Mamaboko donc na 4 salons donc city sans oublier Arlette Matoko Liso Nzambe en tout cas bambote ba merci à trop na bino nyonso pe bambote na bino nyonso bande ko balandi à la personnalité TV sans oublier Maman Doris Lema Fumo na guest à la personnalité TV en tout cas ba merci à trop na ingénieur Israël Noso Pro en tout cas na se ambula mais azo sala toujours mon sala donc biso na bino to monani na mikolo ezali koya donc sukeli awa po mbule bandi makasi.